Fantastique Info TV, magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Merci Bandeko ya Fantastic Info TV totoni mino mbote lamo payi wapi soami bino payi wapi bosi na kulanda biso na direct ya lelo tozali bongo na kati ya mabele ya kote ya gauche tomoni papa na biso oteyebi na kombo ya chef Raf mais na kopreferye moko c'est pour représenter le bosi na bino na balandi ya Fantastic Info bao baye ya sika bameka koyeba ye lisusu na balandi ya kala na bao bayebi ye elongo mpanzi tozali susu na chef na biso vike kombo toyebaka ngo vraiment bien mpenza te me ye moko akomeka kotalisa biso na bino kombo na ye lolenkani babenga kaye et puis to zali wapi mbote papa Raf mbote papa kombo lisusu nani bande ko bazoyo kaibo na Fantastic Info baye sika na magazine ya Fantastic Info kombo na ngai zali Nkondi Raphael chef coutumier ya Kinsala papa la biso kombo chef kombo lisusu nani ngai kombo na ngai chef Modi Musiana zali awa na village Mimpasa. Il y a des propriétaires, il y a terre, il y a Kibwanga. Vraiment. Chef Modi. Oui, nasi on a terre à Kibwanga. Tu as la commune, il y a un Tselé ou bien dans Kinshasa ou bien tu as la carte, il y a un Congo central. Nous avons la commune en Tselé. Tu as le territoire, il y a Kasangulu, le district, il y a Lukaya, le groupement Make, le secteur, il y a le Kungamputu. Dans un village Mimpasa, ancien combo nango Mimpasa. Vraiment, donc il malembe. Papa, mon chef Raf côté autour, ça n'a pas ni chef Raf. Ah, tu sais, n'a pas Mimpasa. Mimpasa. Na kalabazo bien Mimpasa, sur quoi comme Kibwanga. Kibwanga. Mais là, kaka, il a Kibwanga ni Mimpasa. Il a kaka combo moko kaka. Mais là, bino chef Raf côté la bien bino zain ngambu ya Kinshasa, précisément dans le village de Kinsala. Et côté là, tu côté na kati mabele ya Kimpasa, et ni kolobanine. Donc ceux qui na côté na mabele ya Mimpasa wo kota la ndeko na yo mwana ngai et puis toza ba voisin ceux qui problème ezali wa ngai nde mutu na ko témoigner ceux problème ezali na pa na biso na commune entière pa iloko kabili biso maya ding ding bango wa pe ba ko na ko témoigner mudi vraiment maya o to mwendo kati na pona ya mabende ya ngone mteka boli bino na voilà maya ding ding vraiment bino za na ngambo entière bango za na ngambo ya Congo central voilà. Milande yao ya onenge boye bani tanke bo moloji bino bino bakunzi côté pe ya famille ngolo bani bozabe bata mambo moko ya famille to ndenge oui kolo mabelo za o mabelo yo azala mama na ngai na noko na ngai wana zo lopa donc brigadier babote matata na bango moko propre. Vraiment. Tu le dis pas chef na biso mukolo mabele yene mtu aza vraiment na mingi akoloba parce que to kota mabele na etebi ke mabele ya Kibwanga. Maman Edu Jazali to za maman na biso ngalula. Je crois ça suna batu mingi bazana besoin ya koya. Mais to moni bino moko chef vraiment personne na kati mabele vi ke to ya ka to mona ko vraiment za la reste. C'est comme so vanda ka awate ou ya ka nonga katiko ya. Mais quand on est à moi solo, on est allé bon village à Kibwanga. Je crois que le gars qui l'a fois passé dans la télévision, le monde là, mais c'est ambassadeur de la terre, Lucien Mokite. Et de l'autre côté, tout ça, quand c'est un village, il y a Bino Moko, Owapi, Bancetre, et Batika Bino Nabokondi. Tel service moi solo, on est allé bon village à Kibwanga. En tout cas, la PCO, merci Mingi Nenge, Boye, Namabele, Namboka, Nangai, pour tout ça, là, quand même, et le coup de tout ça, là, la PCO, Bino, merci. Alors, on a sépé les Mingi, Mabele à Kibwanga. Ezali mabele ya ba koko ya boti ba mama ya boti tata nanga bangonde bali ba kolo mabele ya Kibwanga. Kibwanga premier chef coutumier ezala ki Ndonton, deuxième chef coutumier Obumungo, troisième chef coutumier Nganyam, quatrième chef coutumier Mamalu, après kokoma na Kinzangi. Kinzangi ya kufi batie koko brigadier Manzefu yende propriétaire ya mabele ya Kibwanga. Tango kini koko brigadier Abeli Alembi ati mwana nkasina ye po bazwa kibokonzi na matriaka ati mwana nkasina ye ngambu tango ngambu akoti na pouvoir kwa kina makamu ya nzoto ba posonaka ye au melite koko nanga a déclaré habité na kutika mabele bongote funa tia mukita na nga aza na mabele koko nanga sali mikanda a pesipa ya kutata mwa sinanga mari kibanda lelo mabele ya Kibwanga na che koko nanga machombe wana kombo na botama nango machombe. Mm-hmm. Na tiko kuna ama chombe azala chef na mabele ya Kibwanga. Nde famina nga batata na nga bavandi
basali procès verbal ya famille batenga chef coutumier na kati ya clan Mbenza azali représentant ya clan Mbenza chef coutumier ya mabele ya Kibwanga ba wela ka mabele soki ezali ya yo ba mabele bazwaka yango fo mo poto ya bakoko na bino ezala bozala na ancien ba village ancien chef coutumier. Maintenant, le hôtel c'est bande de fantastique info et on est dans ce tal bino et na hôtel bon côté à Bekolo. Bino vous a papa Raf a dit que non vous a côté à vous avoir parenté na yé et mais tu dis que papa Raf azali et Mumbu au son en cité et mais bino par rapport à ngamba Congo central pour tu dis que na Congo central toujours tout ça na bazombo ba yombe et tout ça na ba nyanga mais bino na casse na bino siko na part na bino vous a banani. Babenga biso baumbu tuzali baumbu titwali baumu baumu beti baumu tuzali baumu tantu utaki na ntuka dia Kongo tuyaki na nzela ya Angola utina tuna ntuka dia Kongo tuyaki na nzela ya Angola na ngambo ya Bazaire dans l'époque tuye baumu bazana Kinshasa baumu bazana Kongo central tangu bauti na nzela ya Angola baye make ndambo batikalaki bakenzela ya Mbinza tiki ntuka oba yaki boye baye mabamba kibwanga kintsala buma kimpolo kinduti bakeki kimbanteke bake kuva mikondo bakova na masina na bazobenga masina petro babe yango petro zaire te babenga masina kimbangu ne bakena kimbangu mamo moni babotiye awa na kibwanga kuna na sina kota Saint Therese mama oyo babotiye kuma na mansona Azamona ba 1925. Vraiment. Ce qui 1925 maman ya botamaki, ce que tata na ya botamaki na ba 1900 combien? Ce que maman ya boti tata na ya botamaki na nenini? Maman ba boti awa, papa Raf nengo lobi kazana ngambu ya commune ansele akati ko tondenge nini? Koko brigadier Manzef mukolo kibwanga nde ya botamana mama na ye. Ya botamina na mwasi ntuna pa botami na mwasi na ntuna botami na mobali ya botami na mwasi weza mabele ya noko na ye tata mwasi ya ntuna nda balaki kuna na ngambu ya komina sele bangoni babotinga bapesinga yi pouvoir na kati ya clan Mbenza etanke chef coutumier ya Kibwanga. Vraiment maintenant tout le monde na hotel bongo par rapport ya habitants qui bwanga maintenant quand tu as bien tout moni vraiment na kata qui bwanga total tu yaka chaque fois tout le capa maman du GP maman ngalula tout monde apparemment ba habitants vraiment bazal sous tête ebité bazalaka te ou bien bazalaka et ba si na kobima Kinshasa pona ko bon komona mo éclairage ya moni na bamboka so ba umu bazali mboka oyezalaki na bato ebele koleka bamboka nyonso ya baumu na Congo central ezalaki mipasa ba onisien bavanda awa oh. Ba onisien batika pe basisa bidimbu awa ba onisien bavanda mituka na bango ezali bavanda awa toyaki na banda dingi dingi ti na muwana yaki mindele na ba onisien batonda bavanda ba onisien bavanda awa bato bazalaki ebele na mboka oyo mais cause ya vie sociale Molie ko mara mo passe bazam bazo kusila ne bato bako bimba ko kene buma ba bimba ba kene buma ba bimba kene kimbanseke ba bimba bazo kene ne mboka bato basili tutikali ya moko moko ne tine moni ba ba mabele o bato ba dimine mena ba avant 1960 ti 1965 zaki na mboko leki bato ebele na mboko bazalaki te kaka awo vraiment tantôt tu m'appelle au hôtel bon côté développement est-ce que vous avez peine souci mboka la mine se développer le lengi to mona mboka musu to mona buma to mona kinsala et kinsala de mon développement comme ko côté na ngambo papa Raf mo mke mke et vu que bazo chabiso mo ba calme mo mke mais développement mo côté mo mke da par na bino côté bon awa na biso ezali na ngoto to lo bate que to za na besoin à développement fait ça mboka sengaka nzela eloko ali boso sengaka nzela ouais. Soki nzela ezali malamu bato bakoya ebele eloko la nzela ali na difficulté nzela ali passe tuina bino monto yito komi kamen akamia 4x4 ndezo koma na ba moto ndezo koma nzela ezali mwa muke malapo tuito komi soki ali mabito ndo koma te ko to komi nzela ali malamu nzela ezali kaka keto senga na gouvernement ba sunga biso banda na buma epa ya kizenga kino na mabam na klakini tsakina vunda soki balabale zali malamu basali ba pont ya makasi ne bato bakokota ebele
au moins tous les écoles, tous les hôpitaux, les pharmacies, les marchés et les malades. Maintenant, d'après Bino, qu'on entre Bouma, Tikino, comment est-ce que Oyo, et puis non, comment ça, Nanzela, c'est comment, comment place Nessica, place Tosali, au préféré, Bassa et la Bino Zelani. Nzela, Oezali vraiment, c'est comment fait Zali malade pour la bateau qui est descendre. Il y a un peu de temps. Nous avons un moyen de nous facilement. Vraiment, là, tellement côté production. Tu as dit que tu as une belle production. Vous avez ma casse et le col à tout le monde à ranet dans le plateau de Bateke, tout le monde à la Congo, tout le monde à la côté production Manioko, les Obima, Ngoube, les Obima, mais la Bino Koto, ma belle la Bino. Est-ce que vous avez mis en avant tellement côté production? La production, vraiment, awa Bilo Kebimaka. Foufou. Quand vous bengaka misasi hein vous bengaka kimpuka ebimaka awa masango ebimaka nguba ebimaka mbwengi wangila ebimaka ka nzira ndizo byabiso pasi ukanzi nzira li mutako kata di 20 hectares akuna zunguba eko bimana nzira ni ebimasukuna ba moto akozwa komi de moto le moni bata moni nzira komi pasi ali mwe ba continuer ma comme tel exacte asaka mamuke ya kolia ya kuteka na buma miso akati bilanga 10 15 hectares akukona iko bima malamu meko bima nzela nini nzeli zali mabe ya omoni batu iyo bima te mebiloke bima awa nguba masango kwanga fufu manioko nyose bima na mbwengi wangila ebima ka ebele ebele ya ebele mesiko mingi zo bimela na nzela ya ya sekoma fobinga nzela ya yanda ya sanda ya onde zo bimela mingi bato basali kotoyo ba transporter ngona ba mitu e bimeli kuna pour mitu ke zo leka kamemo amuke par rapport ya biso kotoyo bimela dingi dingi e ke soki pe abasali nzela e bimeli mabamba kibwanga kinsala e ke ipe e bimina kishasa. Vraiment, merci beaucoup Bandeko Fantastique Info TV, je crois tous ceux qui vont en tête, tous continuer moi et va mettre ce qu'elle m'a quand on est bino et ba vous en a besoin à quoi va investir dans ça Congo démocratique yaka et ba terrain zali et ba zambe zali ba belle zali ba mboke zali zo luka ba ben bon développement ba projet aux en ngoba mbiso aux en ngoba de façon que ya ko sunga population ya Congo et yaka tous cinq na bino ya ba chef bazali o wapi bazo ko beta mbela chef maintenant tout na hotel bongo et na hotel bongo mena hotel bon côté ya bazamba est-ce que mande ko to ka ki la fois parce que ke bazamba ezali vraiment bazamba ezali ya côté kamina hotel ka bongo zamba tout ka to faire mai za la wana pour nous permettre mutu asala o singila sala be temps amena mai et asala ba jardin mena bino d'après bino na ngambo ki bonga côté pour vivre en ni na hotel bon côté ba mai mai vraiment yo moko to kuti na yo moni ba to kuti na buma ti to ko to koma a moni ba mai mais ali mais mai kaka yali ya misatu o ya minene ezana bangando oh ezali mai ya dingi dingi ezali mai ya mai ya nzama yali yali wungu dingi dingi na mai mbili trois mai wani za ba bangando za ba mbisi ebele ba mai wana soki pona beta izo senga isa mai kona mai ya nzama na mai ya dingi dingi na mai ya mipasa na mai ya wungu wande batu wa kusaba ita espace ezali. Mena ozolo bani na ba diaspora ba waza na bezo kuya na mimpa saba ya kubawa pona kwa investir. Mena zao ngayi na sali appel na ba diaspora ngayi chef kutime modi na mabele na nga na kibwanga na zali propriétaire ya terre de kibwanga na klambenza chef kutime modi na zo benga ba diaspora ba ya baza la ibele babanga te nzele zali malamu moto ezo koma jeep ezo koma mai ezali zamba tout bi zamba au tuna bazamba te twani na ba isobe ezali ebele l'espace ezali ebele po ba balinga ka ete zamba po zamba e bota ka bimisa ka bimilo ko mo bien par rapport a isobe ba msupe ba prefere isobe ba msupe ba prefere pe zamba d'après bino côté a production bino côté ni ne pesa ka makasi isobe e bota ka makasi ko le ka zamba
et ce bébé ça comme manioc et belé ma sangue bima kitoko ngube bima kitoko mais pour ozwa zamba ah oui zana zamba zana 10 hectares ya zamba et ça dit zamba si la bazamba tout le monde zamba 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 zalité yaka besobe zamba baboko la kayango et sobe soke komi me koli mingi comme rappel zamba boko ni zamba na komi munene là ça va mais ba sobe ne ezali ko bato ko tonga bandaku barosa bo pito barosa be cole barosa ba activité nyoso espace ezana ki bwanga mais au delà ya 100 hectares ne ekomona na te menacé à 100 hectares ne ekomona de 100 à 10 hectares vraiment bandeka fantastique faut bo moni ke chef na biso azane sincère azolo ba clair ma ke non et na c à 100 ne ekomona na mais au-delà de 100 et comment on a été je crois bino besoin d'un biso besoin d'un besoin de terrain et contacter numéro zéro un affiché aux chef il est mon gros aux biso en direct et vous avez besoin aux appels contact notre chef contacter numéro les affichés voilà sur votre écran vous voyez bah été dans quoi soit bah certains détails puis on met tout dans au besoin en haut mais la chef tantôt tout dans la rue tali bongo biso na fantastique info TV de l'ingara pour l'éclairage fait ça la papa raf je crois et biso et l'ingara lumière. Et maintenant, côté de Bino, tout le monde a le plateau de Bateke et a un peu de temps, il y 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 a tango sombi mabele opesi makokina yo opesi ba droit kutime ba kosenga yo ba pesi yo mikanda ya mabele wana oyo sombeli mabele tango ju mikanda oju mikanda na yo o memi yango na état civil a otolina secteur kuna na seliza li commune o memi yango na secteur o sali demande de terre oju convention après sali accueil de vacances mabele wana oborné yango basali croquer ya mabele wana poko se kuyate suki ozu mabele otika yango 10 ans uyaka na oti nana akokeka ngi mabele nana za gardien nako nana tekeli yo ya peso mikanda yo pesinga mbongo tosila nite mais tia mabele na mise en valeur tonga ndako mutu akota tiango borne vanda nga za gardien na oti suki na tekeli tosila na yo eza mabele na yo suki na moni mutu ayina kobenga na yeke siko yo eza okipe ya mutu mais dire pe ezalaka ya mabele aujourd'hui mabele pendant 20 ans 30 ans 50 ans okona manga te safu te avocat te mbila te eloko ezali te aujourd'hui opona ni soki ozwi mabele tia mise en valeur ndenge moni bandeko yo yaki na bango moni bazwi mabele batongi ndako batie borne batie manga safu vraiment maman dis maman ngalula maman na pesi yo merci ba félicitations maman ngalukana ne basi ya bongo ya makasi lokola yo vraiment maman dis je komi na pesi yo ba mbote en tout cas nzambe ya kola yo maman en fait maman ngalula na maman et Françoise na pesi bino ba mbote na sepeli félicitations na ba maman lokola bino bozala ebele boya tant que vous avez mis en valeur, vous avez mis en valeur, vous avez mis en mais nanga, nabino, tout ça, na papa raf na kinsala, tout ça, tout ça, pona dingi dingi. Vraiment. Tout ça, pona dingi dingi, sali pona dingi dingi, tout ça, pona baluba. Pona baluba, pona dingi dingi, tout ça, moué, comme avoir facilité. La facilité. Vous avez mis en valeur. Vous avez mis en valeur. Nazana ba notable nanga moni bavandi papa ozali notable nangai vanda kanai na mboka okone pa ali notable nanga papa pasteur tozali na mboka ay pa na biso nazanga ay mokote nazana mama nangai mama mado mwasi ya papa leki nangai Jean nazana mama nangai bébé yekwa na ngambo nazana semeki nangai awa omoni nazana ba pa ba uti kisasa bona ona baza ba uti poto ba parisien aye ko tala nga po ba jo mabele ba uti musika omoni ba telemi wana ba ye e pa nanga po na za mutu ya bato ya mbaka nanga bato malamu soko ye to sololi na yo to beti carte ya bien vous allez prévenir na moni ki ko jo lokola mabele e senga fo famille ya li engagement nanga mo chef kutimete vraiment na li ka representer mabele na zo kengela mabele soki ko teka mabele to ko cede mabele to ko louer mabele na location et c'est nga fo ba notable na ngai bazala bayeba pour le binga na ko kufa na na zate vraiment bo mutako somba pe baloni bilo bilo na na ebo emone komi kokoso ba difficulté komi pona ko bima o malobe bima ki tata mo sa se fera ki te ya ki mo ga ni mu wate soki ozu mabele sa vezo pe sa ba yite pe singa ba droit coutumier na le makasu
na Emeline Tsamba, na Zui Mungwa, na Kangie pièce à couverture na Luketu, na pèse pièce lamba, na pèse na pièce lamba na Lipapa, yé pa Zui, na pe na Zui veste. La veste a pas maté, faut être prêt à porter ma CP 280. Vraiment. Il y a bon, on a vu la tienne en Zoto. Là, on a déjà pris un moulade. Monique, on a descendu, on a descendu, c'est à Nyarkos. Vraiment. On a Monique, on a les macas, on a boit, on a fait. Maman, j'ai dit CP de wax, il y a Zoggy Fest, il y a Yves Saint Laurent, il y a bien, on peut s'y aller, à Zui, et vous avez macas. Il n'y a pas Zui Fest, il y a Mazantomo, il y a Kitoko. On a eu Kim Sova, Baba, Kim Sova, client. Ah ouais, ils ont le problème, il y a. Lisu likola lisu. Oh. Umoni bie ngana na li desanda ya Nyarkosi. Oh. Ya mumbile Nyarkosi. Ngai pana ngai kiteni nde jijaka. Ngai pana ngai kiteni. Okay. Na li chef kutina kwa ngana makabute. Ya mwana, merci beaucoup. Na pesi bino bambote mingi, batu bayeko tana biso na batu bazalia wanzambia pambo na bino. Bandeko bazui mabele, bozo wa mabele. To tongana bino ensemble elongo mena ko kaka na ko senga na bandeko oyo baza kozwa mabele to contribuer ngai na bango likambo ya nzela pont ezala parisien wana kuna na France ase platine azana 4 tracteurs 2 cartes pilares na 2 bidozer 4 azana France ekuluka ngene ne ya puto fongola nzela bu oh français mo juste pas azalia wa Mungwale. Fantastic info TV VIP azana baba insasi ya bomsa nzira ki salade ya buye bien sa ko pezo bonga ki bonga pezo bonga nzele fongwa ma to sale bele bo ya to tonga to vanda la te ko ju ma bele o te gardien yo ke te to tonga na ku to vanda na ngana bino ngana vanda ka awa so ki boye bo kuta o to bali ba notable na nga o ne moni ba tombona ba se chef kutime na nga ngana vanda ka na nga awa Abima ki saka pota ngut kake beta kina ndagu ndage bukani nne ya moni mwa makelele wana ngulu kama kokina ya pona bonsa ndagu nazo ngasuna vanda merci beaucoup nzambe apambo la bino simo kimbangu na mfumu nkusu biso ndo sanga na sembla na pasi simo kimbangu na mfumu nkusu bankulu na ngabango wana papa simo kimbangu aza na bino papa nkusu aza na bino bakoko na biso ingeta Merci beaucoup, Balan de Fantastic Info TV Télévision. Je crois dans celui qui a été mes papa Raph et tant qu'il y a Zali Wala chef, je suis un peu plus de 1 et il y a un dernier mot au Koloba dans la bande de Fantastic Info TV. Le lien est un souvenir de la carte de ma ville qui est et pas de la même passe, pas de la même chose. Le bas, papa. Bon. Nga pe ba lo ba mingi zaito o indeka longa lobby na kansela sepili na malobana ye donc o yo bazo ko djoma belé en tout cas ba sunga biso po makametel njela pa njela zo ko boma biso to zangi bo hôpital ya malungu zate ba école ya malungu ezate muto ko sala bilanga munene mo ye biloke bi mesate pa na njela alors o yo bazo djoba bisike pa na biso ba sunga biso po ba bosa biso ba njela Merci beaucoup bana ya Fantastic Info TV. Tikete nzambi ya mfumu kimbangu lolenye kani shafa siko lo ba nzambi ya likolo apambola bino na biso longo toye bakusala toye bakukokisa oye bengami bongo ba projet tozana ngo na venir pona ku soutenir peuple congolais na difficulté na souffrance oyo tozana komona biso na bino butu pe moyi na kati ya République démocratique du Congo zaki bongo mais c'est Zéphirin derrière caméra tikete nzambi apambola bino to mona na bino mikolo zali Koya, bye. Bon. Fantastic Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.